Shalom shalom bandeko na ngai lelo na kati na partage na biso ya ntongo ya lelo yo mpe zwa bible na yo tokopartage na apocalypse 4 verset 1 ezali partage yo moko otanga nyonso oyo bakomi awa awa tozomona ke adoration eza malamu na kati na adoration ntango toza koadore nzambe nde ntango wana Nzambe a degageaka puissance na ye. Na kati na intimite na yo na Nzambe, nde Nzambe ntango wana ayebaka kopesa ba rhema, ba rhema oyo ezali ba revelation, oyo ezali ba prophetie, oyo ezali parce que Bible ezoloba le peuple sans revelation est un peuple sans frein. Donc soki ozali na kati na revelation te, Soki ozali na Nzambe azali kati ya ko reveler yo te, tango nyonso okobanda kotambola, okozala na frein te. Makambo mosusu yo ozosala, ozokanisa ezali ya Nzambe, mais ezali ya Nzambe te. Yango wana bandeko na ngai na tongo na lelo tolingi kaka koloba il faut kokotaka na intimite ya Nzambe. Awa na Apocalypse, tolingi kaka komona na Apocalypse chapitre 4 verset 1, Tango Jean akotaki kati na intimite ya Nzambe, nde place wana ye ayaki, eh, Nzambe alakisaki Jean ndenge nini louange, eh, adoration ezalaki likolo. Na adoration wana nde ayaki komona trone ya Nzambe. Bible eza koloba Dieu siège au milieu d'adoration et de louange de son peuple. Donc ba ndeko na ngai na ebandeli ya libondeli na yo kobanda kaka na kosenga te kobanda kaka na makambo ebele te mais banda nao na ko adorer Nzambe banda nao na ko louer Nzambe parce que tomoni makambo mingi na kati na Bible ata à cause ya louange mur ya Jericho ezalaki renverse na moment oyo toza susu na mur ya Jericho te mur ya Jericho mpo na yo ma soeur mon frère ezali nini Mpo na ngai mpe ezali ba problème oyo tozokutana nango na se na moi oyo ezali ba, ba difficulté ya mosala difficulté ya libala difficulté ya kobota difficulté ya bapasi ebele ebele ekoti na kati ya mokili oyo na kati ya bamaladi ya basida ya ba, ya ba cancer ya ba cirrhose de foie maladi eza ebele na kati ya ba pays de guerre na kati ya biloko ekomi talo vie ekomi moins ekomi trop trop cher ba mosusu bazozanga meme ya kolia bana baza na balibanda donc eloko biso tokosala kati ya motuya ezali nanu koadore nzambe koadore nzambe nzambe avandi kati na adoration yo omona wapi ndeko na ngai yo ozokota na ndako na moto Babandaka nao na ko toke jamais okoki kokota brutalement na porte ya moto oyo obuki porte ya moto wana okoti moto wana akoyamba yo na esengo te mpona obebisi nanu porte na ye mais bakotaka par kotoke poliment bonjour opesi bonjour ezali lokola ntango yo mpo oza kobondela molingami Tango yo pe oza kobondela faut kokotaka na kati ya louange na adoration kati na intimite na biso na Nzambe tango tokomaka penza na adoration okomi kolela o oh, Nzambe na ngai tango ozokokota ozali Nzambe malamu ozali bolingo na ngai Mobali na libala na ye epai na yo Nzambe parce que ozali le tout puissant yo nde okufelaki ngai mpo oza na bomoi yo nde oyebi secret ya bomoi na ngai ntango oza kokota na intimite ya Nzambe okomona ndenge Nzambe yo moko okomona ndenge Nzambe alashaka molimo na ye molimo na ye nde ekoya sikoyo koyebisa yo nini mpe ekoya kotia mwinda kati na bomoi na yo Adoration ezali malamu ba ndeko na ngai. Adoration ezali malamu vraiment. Bible ezo loba papa na biso avandi kati kati na adoration. Tozomona ba eglise ya lelo vraiment adoration eza te. Soki tokeyi awa na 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 Apocalypse chapitre 4 1 balobi après cela Juste une autre vision, j'ai vu une porte ouverte dans le ciel. La voix que j'avais attendue me parlait auparavant, celle qui résonnait comme une trompette, me dit, monte ici et je te montrerai ce qui doit arriver ensuite. Ozomona awa kati na adoration Nzambe alakisaka alobi na ye yaka na kolakisa yo makambo oyo ezo ekoya. Nzambe, Nzambe moto aza koyebisa awa, azoyebisa Jean, alobi yaka na kolakisa wabi après voix wana ya trompette. Donc ezolakisa deja miziki, ezolakisa deja louange. Donc ndeko na ngai, partage ya lelo ya ngai nao na ntongo, tozomona na baeglise mingi louange ekomi mpenza louange moko ya malonga te. Yo chantre, yemba banzembo oyo ekoki kosepelisa Nzambe, bina mabina oyo ekoki kosepelisa Nzambe. Peuple de Dieu echante, eyemba bacantique ya joie, elakisa présence ya Nzambe na betonga na biso. Tolakisa présence ya Nzambe kati na louange moko oyo eza kopesa Nzambe lokumu, oyo eza kopesa Nzambe vraiment lokumu, oyo eza kozongisa ye na baplace na ye. Louange moko na adoration moko vraiment oyo eza kopesa, oyo eza te ke na kati ya banzembo na biso tobanda kobwaka bamabanga ebele ebele lokola bato na mokili te. Tobwaka toye, biso toye koyembela kaka motu moko. Balobi on adore qu'un seul Dieu. To biso toza koadorer kaka motu moko, tozoadorer bato na mokili te. Tosangisa banzembo na biso na bato na mokili te, parce que bato bazoba mabina euta na lola, bien sûr, mais il faut koyeba mpe ke Satan moto azalaki chef ya bachantre na lola. À cause ya orgueil wana nde Nzambe abwakaki ye na se. Yango bandeko na ngai, towumela na adoration. Bana na Nzambe, tokomi kozanga baparole ya kitoko ya kolobela Nzambe. Tozoloba ata mwasi na mobali, ye azobenga biso basi na libala. Mwasi, soki ozolobela mobali na yo baparole ya kitoko te, soki oza na tendresse te, ezalaka facile te mpenza mobali asepelaka na yo, eh? Bo Yesu azali mobali na biso, il faut toyebisa ye baparole moko ya bolingo. Il faut toyebisaka ye baparole: "Oh papa, sans toi ma vie n'a pas de sens. Oh papa, yo nde lumière oyo engengisaka sentier na ngai. Oh papa, yaka au secours na bomoi na ngai." Kobomba elongi na yo te. Soki ozoyeba kobondela te, ndeko na ngai, kende na psaume, otala ndenge David abandaki koadorer Nzambe. Nzambe mbala moko abengi ye "l'ami selon mon cœur". Mais David abandaki kopécher, alobi "moninga selon mon cœur". Mpona nini David awumelaki na kati na nzembo, na kati na adoration? Psaume nini koloba nzembo na David, adoration ya David liboso ya Nzambe, louange ya David liboso ya Nzambe. Abandaki kos'humilier, abandaki koyebisa Nzambe: "Oyo bolingo na ngai, tala bayini na ngai, écrase bayini na ngai." Ntango akosala, akoyembela Nzambe, ntango akoyebisa ye, ntango akoyebisa, akopesa tendresse na ye epai ya Nzambe, okomona Nzambe adégagele ye barema. Alobi: "Ngai nakonyata bayini na yo, ngai nakolongisa yo." Bandeko na ngai, wumela, koma na baparole kitoko. Monoko na biso faut ebimisaka makambo ya malamu, mpona monoko eza koadorer Nzambe mingimingi, ekopermettre lisusu te ke obandaka kofinga, obandaka kotonga, obandaka kotiola. Shalom bandeko na ngai, tozocontinuer kaka na partage na biso susu ya mibale. Tomona ndenge nini ebongisami na biso malamu koadorer Nzambe, mpe Nzambe akopambola ngai na yo kati na adoration na louange. Bandeko.